Alléluia, ba bonsoir, ba bonsoir, ba bonsoir, ba bonsoir, ba les amis. Ya chaîne Mimi Selunga TV na pesi bino bambote, bambote, bambote Nzambe alola mona bino. Nzambe alola azala na bino lelo dimanche kitoko. Dimanche kitoko makasi, Nzambe alola azobatelaka ndenge abatelaka bana na ye. Vraiment nasepelaki kaka koleka awa kopesa bino bambote, kotalisa ke Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo, bolingo na Nzambe eleki nyonso na ba vie na biso. Bandeko, tokangama na Nzambe, tolinga Nzambe, motema mabe te o eh, motema mabe na moninga te, ça sert à rien ozala no motema mabe. Tala kaka dimanche ya lelo, Nzambe alamusi yo, alamusi nga, eza na makasi na biso te, eza makasi ya Nkolo Yesu. Bongo motema mabe pa moninga mpo na nini? Toyoka mwa adoration moke. Yo esengo na nga eyawe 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 yo esengo na nga yo nde kimia na nga yo nde kimia na nga Eyawe, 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 yo nde kimia na nga. Yo mosungi na nga, yo mosungi na nga. Eyawe, Eyawe, yo mosungi na nga. Moi ekitaka na tongo, ozali mpo na nga eyano ya mikakatano, nzela ya solo ya kotatola, Nkolo na ngai kumama. Moi ebimaka ya tongo, ozali mpo na nga eyano ya mikakatano, nzela ya solo ya kosanjola, Yesu na ngai kumama. Alleluia, le kumama, kumame Yahweh, kumame Yahweh, kumama, kumame Yahweh, kumame, alleluia. Yee! Kumisa Yawe, kumisa Yawe Nzambe, kumisa Yawe, mosusu lokola ye aza te. Ndeko, kumisa Nzambe. Aleluya. Kumame Yawe, boyoka, babe boyoka te. Eh, babi oyo nyonso eza na pema ekumisa nani ekumisa nkolo ngai naza na pema oyo bazopema te na moment bakoki kokumisa ye te napesi ye merci merci mon dieu maboko Azango beta ta maboko e beta maboko mpo na Yesu kobetela moto te betela Yesu maboko aleluya Yawe o oh, Yawe o oh, Yawe oh. Azango beta ta maboko e Aleluya. Yawe o oh, Yawe o oh, Yawe kumama na yo e kumama kumame Yawe kumame Yawe kumama kumame Yawe Kumame Yahweh, kumame Yahweh, kumama, kumame Yahweh. Binela Yesu, binela Yesu, bina. Hi, hi. Mida ndenge aje kuna. Binela ye. Bina. Binela ye. Bina. Binela ye. Hi. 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 Eh. Eh. Binela ye. Maboko mpo na Yesu. Bongi na nkembo yo kumama Yawe, Yawe yo kumama. Milolo milolo yu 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 aza na bomoi yanga ya kufa te. Bongi na nkembo yo kumama. Oui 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 bandeko na nga. Donc lelo eza dimanche. Nasepeli mpo Nzambe apesi nga pema, pema na nga esimbami na maboko ya motu te. Pema na bomoi ya Mida Selunga esimbami na maboko ya ye mei Nkolo Yesu Masiya. Donc yango wana lokola esimbami na maboko ya motu te, nasepelaki vraiment lelo nasala mwa video na nga, nakumisa Nzambe na nga, nabenela na nga ye, nabetela na nga ye maboko mpo abongi na lokumu. Ye moto aopesa ngai pema, ye moto aopesa ngai bomoi. Donc Nzambe aza malamu, natondi Nzambe, nakumisi Nzambe mpo na bolamu na ye, abongi na lokumu mpe nkembo. En tout cas Nzambe na biso ozwa lokumu papa, mpo oyo bakufi ngai naleki bango na eloko te. Bango mpe balekaki nga ntango mosusu na bambongo, baleki nga na bamakambo ebele, me ebele bakufi, mingi baza na bakoma, batiki bambongo. Mpo na nini te nga Mida, moto pamba, mwana bato ya Nzambe, nakumisa Nzambe oyo, napesi ye merci. Bandeko, soki oyebi kokumisa Nzambe te, kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe tako oza na bomoi. Kumisa Nzambe. Vie na, vie na yo, intimité na yo na Nzambe, relation na yo na Nzambe dépendre na mutu te. Egal na oyo bato bamonaka yo, na oyo bato babengaka yo, na oyo bato balobelaka yo, yo na Nzambe na yo. Kolanda mutu te, kotala mutu te gauche à droite te, po bato ebele ba binemi de la gloire, tina kondima bato bakotaka po bayaka bamona babebisa kaka eza kati na yo. Balingi te moto akumisa Nzambe na ye na ndenge ya solo. Bato mosusu balingi kotelemela kondima ya bato. Ndeko te, moto akotelemela kondima na yo, yo mpe telemela ye au nom de Jésus. Nzambe abongi na lokumu mpe nkembo. Fo tokumisa Nzambe, fo toyeba ke aza Nzambe na biso, na pema na bomoi azopesa biso. Moto akoki kopesa yo yango aza te. Meme mama na yo, meme papa na yo, meme bandeko na yo, meme banani, meme mobali akokoka kopesa yo yango te. Nzambe oyo bakokanisaka ye na moto te. Linga Nzambe na yo egal makambo oyo balobelaka yo, oyo bazotongela yo, oyo bazobamba yo bilamba minene oyo babalatisaki Joseph, oyo ezalaki ata ya Joseph te. Yo mpe ntango mosusu okutami na eloko wana, oyo bazosekela yo, oyo bazotongela yo, oyo bazolobela yo makambo ebele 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 ebele. Ndeko na nga, zala na kondima, yeba ke Nzambe aza na bomoi. Nzambe oyo abatelaka, abatelaka, kotika kobatelaka yo te. Po vie na yo esimbami na maboko ya mutu te, vie na ye esimbami na maboko ya Nzambe. Yango fo kosanjola Nzambe wana, fo kokumisa Nzambe wana, po abongi na lokumu, abongi na lokumu. Ozala ndoki, fo gumbamela Nzambe, po Nzambe bagumbamelaka ye. Ata ba magicien bagumbamelaka Nzambe, ata basalaka mwa bateti na bango mike mike wana, ndeti bango kutu mutu baza soki ndenge nini. Ndeko na nga, eloko te, eloko moko te, eloko te. Bakumisaka Nzambe, bayebi kaza Nzambe. Meme kutu baza nde ba hypocrite, me epai bafanda bayebi ke aza Nzambe pe akokanaka na mutu te. Donc ndeko, kumisa Nzambe, kumisa Nzambe. Nini ekopekisa okumisa Nzambe na yo te? Nini ekopekisa obinela Nzambe na yo te? Yo moto okendaka eglise, ozotala kaka baninga nde bazobina, yo obinaka te, mpo ozotala soki nabini soni, soki nabini soki nde nini. Binela Nzambe meme na ndako na yo, meme na chambre na yo, meme na cuisine ntango ozosala mosala. Binela Nzambe, kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe na banzembo, na loyembo, na maloba kitoko. Bakumisaka Nzambe. Na souhaite bino ba dimanche kitoko elongo na Nkolo Yesu Masiya. Tika ete Nzambe alola amona bino pe akanisela bino na mabota na mabala na bino. Bo s'abonner, bobosana te, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner massivement, bo s'abonner na chaîne ya mwana bato ya Nzambe. Nzambe alola kopambola bino. Na souhaite bino ba butu kitoko elongo na Nkolo Yesu Masiya. Ba bisous.